Bandeko nazwi idée moko ya kosala après vidéo ya ba recette. Soki eza na idée moko ya bien tokoki ko partager na batu mpona kosunga batu. Na kotiaka yango na suka ya vidéo na nga nyonso ba recette. Oyo ezali tips ndenge ya kosala ko utiliser ail comme suppositoire. Yango boza komona ail na biso yango wana soki na tie des ail mpona kenda kosala yango na des sortes. Mosusu tokotia yango na tokotisa singa na tonga, mosusu tokotisa singa na cure-dent. Yango boza komona yango wana, yango tonga na biso yango wana et puis cure-dent yango wana. Ail vraiment bandeko eza kisi munene, eza antibiotique. Ail eza antibiotique, eza kisi mobimba. Yango toza komona ki okosala okotisa singa na tonga. Tonga na yo il faut chango na maya moto. Yango na tokisi maya moto na tie tonga na ngai singa te tonga efana muke na maya moto pona eboma ba bilo mususu na tonga po sinon te soko tie tonga wana ekoki ko sala mabe yango efani na okuna. Yango bomoi tonga na biso na cheki na maya moto efandi mwa pona ko steriliser yango. Na longo yango na maya moto pona kosala ni na biso na banana na o ya tonga yango yo bomoni singa yango yo singa na kotia siko singa na ngai na tonga. Vraiment bosalela jamais tonga sans que botia yango na maya moto po eza ba tonga mususu ou bien egata yo otia yango saleli yango et que peso su ba infection mususu. Après, na ozwa ail na ngai nga sala bo na gata au moins ail po ail siko fo e sala musala nango po so cheka bongo e bimisi ba mai nango te mo sa musala nango za te olongoli ka ba partie ndambo po na penza e sala na kati na nzoto eza ko parloli ka muke. Après oye kozwa tonga singa na tonga okotisi na ail yango boza komona tozwi singa na biso tokotisi na ail na biso mpona comment toujours tant aux sala boye il faut maboko nous à propre yango bomoni na kotisi boye soko tie boye et comme suppositoire basala boye pona ke oza facilité pona soki otiango comme suppositoire oza pona basi donc soko okotisi yango na dona kati ya nzoto na yo pona obimisa yango eza facile obendika la singa yango yo. Première pa yango wana pona tonga siko na osaya siko pona nino na ndenge okoki kosala soki tonga te nga penza na préférera mingi ba vidéo mingi bat basala eza na tonga nga siko na zwa idée ya osa ya kosala na nino na cure-dent pona mona cure-dent naza sûr nango na vi cure-dent na nga ya propre dans nazo tombola ka boye nazo tia nino yo trou yango ekoma mwa munene pona permettre nga pona kokotisa tonga nino singa na ngai nga sala vraiment tonga te mais na taisi bino système ya kosala tonga so za si na tonga na faut tia tonga na mai ya moto pona o steriliser yango yo bozo mona nga sala mingi boye nazwi bandeko ail vraiment esalaka malgré soki oza na infection okosentir ke ekoswa na tamu bo ekoswa après etiki nango soki pe mko mususu otie oza na infection te okoyoka no eloko moko te ekoswa nango pe te. Ba toilette o to fandaka surtout basi otamboli okoti na ba toilette mususu donc l'infection mususu ezaka pe kaka te ke soko fandi te yango yo natie
bomoni bino moko na toboli dusu après na kotika singa na kati wana kirda eza donc eza sûr donc kirda na oya propre otoboli ka boye otie yango po soki na lobi na sala yango po na expliquera bato ba comprendre te yango na préféré que na taisa bino na vidéo yango yo ba suppositoire na biso yango yo ezali kisi mobimba eza antibiotique. Ceux qui ont une infection ressentir que pendant que au tiango et suit penza et suit après et sili okoyoko tiango butu mobimba tina tongo longoli okoyoko tiango pe na tongo so monique avant donc ube moko ponge katani avant la muka okoyoko tiango fa nango pata 1 heure 2 heures karayo après au sokolingo sokola olongoli yango vraiment eza kisi makasi eza penza kisi moko makasi. Vraiment, ezali kisi eza antibiotique. Vraiment, na ko recommander bino oyo alingi a mekasa bio bosala bo bangate vraiment eza bien ngamoko na za témoignage na ebike esalaka très bien. Vraiment, soki mutu mususu pe azana tips azana idée moko ke loko moko asalaka bato ba ebite okomeli ngai na recette oyo landi na suka nango na okomaka tips après otali yango. Nzambe apambola bino nyonso. Pour na deuxième tips ezali ke ezakaka ke donc osunga ndenge ke ndenge nini kotalisa ndenge nini tokoyi kozwa vitamine C ya naturel malgré que ba comprimé ici na ba magasin vraiment soko tabwe na magasin depuis balabai kaka ke vitamine C eza bien pour na virus oyo vitamine C na magasin ezomona na te mais komitungisa te soki osombaki te komitungisa te na nini natalisa yo biloko nini oyo ke okoki kolia mpona ke ozwa vitamine C biloko okutu ezali kutu ke bafruit oyo ezali kutu ke ozwa vitamine C ya naturel te ke oyo batie baproduit na kati te ya naturel yango wana bandeko il faut kosalaka koliaka bafruit na luki bafruit oyo ke ezali top na vitamine C. Orange, eza vitamine C makasi. Citron, eza vitamine C, surtout citron. Eza vitamine C makasi. Kiwi pe, eza vitamine C makasi. Nini, paipai, eza vitamine C makasi. Goyave, eza na vitamine C makasi. Raisin, eza vitamine C. Vraiment, bozang sakaba fuyu o te nandako. Ngai pananga vraiment na comment on sait fort surtout citron ezanga te nga kutu citron banakala donc nazala kaka na kati yango na katikati na tiango kana lutu na meli mais ezanga bato mosusu bazaka na problème estomac tamusa ko kabongo te mais nga pona nga mona kandenge baba kotia na ti ko sa boyo nga na mona yango nzela mulai na kata ka citron na katika citron na cheka na lutu na meli donc citron soki po komo liongo ko afui ezana vitamine C ya makasi eza bien vitamine C eza bien pona ba anticorps na o conseiller bino kaka ke bozangisaka ba fruit te fruit et surtout biso awa na no nangete awa fruit ezele ko pamba so za na 1 pound okosomba tala ni bassin ya fruit na 1 pound vraiment muto alaka fruit te amilingi te ezaka pona ba virus te fruit ezele ko moko malamu pona santé et kosunga yo pona soki oleka fruit mingi jamais okozaka no constipé ozala boye et puis constipation soki oleka fruit te ozoza constipé constipation et kokobendela ope susu tango susu ba hémorroïde bandini tango ozosala toilette ya makasi hémorroïde pe ekoya makasi fruit eza très bien pour la santé et là okaka ke don ngene yebisa bino pona kobakisa na tips oyo ke na baike après nino recette nyonso na kotiaka conseil mo boy tips mutu musu pe oyo amoni ki aza na conseil moko bien akoyi kokomelaka ngai après recette musu na kosala na yebisi pe batu pona tosunganaka bandeko na ndenge bino mingi to mibatela nzambe abatela biso protéger biso na virus oyo to se protéger malamu mais eza kaka ngolu na eliko na biso tokoki ko se protéger mais virus oyo ezali partout
partout ezala au final qui bouton quelque part au mataki na biso simba ke lo moboy au sala ki boy na mupepe. Donc partout eza kangolu na ikal ko na biso vraiment nga puye na ngai koma kala ke nzambe makila na Yesu ekoma désinfectant et désinfecté et sika nyoso na kosimba makila na yo ekoma désinfectant. Donc puye na nga kaka yango wana po oko se protéger au tie masque mais eza partout oko kende. Donc virus on ezani nzamba batela biso a protéger biso na makila na ye na kombo na Yesu na tiki bino. En tout cas soki boyoki message yo bo marate bo partager yango pona kosunga batu mususu eza mutu mususu quelque part ali akuta ta fourite eza mutu mususu quelque part akene pas so ma vitamine C ezate abaye metango botindeli mutu mo quelque part a éviter que eloko boye eza vitamine C belé vraiment. Donc ba fouille eze belé o eza vitamine C mais o eza na vitamine C makasi o na poni 5 o même sous pesali po o eza facile ko sombango citron ezali nango ebele kiwi païpaï goyave orange raisin. Donc bozang sala ba fouille te na bandako vraiment nzambe apambola bino nzambe batela biso na kombo na Yesu botika malamu bye.